awa ba mama tokomeka mwa kosala mwa moke rappel na ba mama mosusu bazalaki te lobi balobelaki biso na ntina oyo etali des races na introduction na biso balobaki na biso ete tozali na race ya Sarah pe na race ya Jezabel. Balobaki na race ya Sarah eza bato oyo bano ya bato bandimi Yesu bato bazobondela Nzambe esengeli tolanda Sarah lokola modèle na biso. Sarah balobi aza lokola mère, aza mère na biso ba Kristo. Lolenge yazalaki na botosi, lolenge yazalaki na komikitisa, balobi na soumission. Azalaki kutu kobenga mobali na ye Seigneur pona nini parce que azalaki na botosi. Bazolakisa biso ba caractéristique ya mwasi ya Nzambe, mwasi azobanga Nzambe, lolenge nini akoki kozala na oyo azobanga Nzambe te. Biso nyonso oyo tozwami esika oyo esengeli na biso Sarah azala modèle na biso, ni lateli na biso, ni lobeli na biso, na esaleli na biso, le fondeli na biso na makambo nyonso biso tozosala. Donc Sarah azala modèle na biso. Et puis balobaki na biso na we ezali Jezabel, race ya Jezabel bazali ba oyo bazali ko tambola na kobanga Nzambe te. Batalisaki biso lolinga Jezabel. Jezabel azalaki ko conduire mobile linéaire. Balobi Jezabel azalaki prêt à kosala nyonso pona kubunisa basali Nzambe. Abomaki ba prophète Nzambe, abomaki bato, asalaki nyonso mabe. Molimo wana ya Jezabel, race wana kino lelo ezali. Tozomona basi mususu ndenge nini bazali kosala, mokili ndenge nini ezo détruire basi par rapport ya makambo oyo. Esprit wana ezali. Alors biso bana Nzambe senge toyeba ete soki nazosala makambo oyo naza na race nini. Donc race oyo ngana koki kosala en tant que mwana Nzambe ezali race ya Sarah et non race ya Jezabel. Pona mukolo lelo lobi tolobaki lisusu tokolobela basi oyo basalaki Nzambe na Biblia. Potem na biso ezali mwasi pe mosala ya Nzambe. Na Biblia toyebi lolenge nini na Ancien Testament pe na Nouveau Testament. Ndenge nini basi bazalaki. Tolobaki ete Satana alingi a changer biso lolenga komona makambo ya koloba ete biso basi toza baumbu te. Ezali toza baumbu te kasi ezali lolenge Nzambe abongisaki na makambo na ye. Biso basi tozalaki na plan ya Nzambe. Nzambe azalaki na projet pona tia na biso ba mama. Makambo eyeki kokoma pasi pona tia na biso tolobi ezali conséquence ya lisumu. Parce que ne bondeli Nzambe apesaki na mwasi na mobali makambo ndenge moko. Soki eyaki kokabwana tolobi ete po mwasi aliaki mbuma. Nde komaki etumbu Nzambe alobi okobota na pasi. Makambo na nyonso ekotala mobali na yo. Mobali pe balobaki na yete yo okosala musala po olesa libota na yo na motoki na onde kosala. Soki mobali aza chef ya mwasi ndenge mokili ezoloba na biso ete mibali bazonyokola biso tozotikala na bandaku tozonyokwama bango bazobima boye mama na ngai basi baza baumbu ya mibali te. Soki balobi femme soyez soumise elakisi te ete okomi moumbu ya mobali te. Ezali komi kitisa kotosa parce que eza na ordre Nzambe. Biloko si bomona moumbu akende koluki mokonzi akende kolukula moumbu biloko ya kolia. Soki tozalaki besclave ya mibali, mais mibali bakoki kolukela biso biloko ya kolia te, bakoki ko entretenir biso te. Parce que tomonaka baumbu besclave bango basalaka mosala pona ko bakonzi na bango pona kobeta bango kosala boye. Mais biso totravaillaka na libala ndenge tozalaka na boyokani. Mobali asalaka bongo po Nzambe alobaki motoki na enda kolia. Et puis bayebisaki yeke désir na ye nyonso ekotala esika ya mobali na ye. Désir ya mwasi. Yango wana mobali balobaki na motoki na ende akoluka kolia pe kolesa libota na ye. C'est ce qui se passe.
Ezate ke mobiso basi toza ba umbwa mibali. Maman na ngai entre parenthèses tomeka kotala. Nzambe aza Nzambe. Nzambe ayebi kosonde mitema ya bato. Ute bandeli Nzambe ayebaki aza mutu te asali kaka po alandi bato basalaki na tongi ndako po mikolo bandako ezotongama nalati elambo po mikolo ezolatama te. Nzambe ayebaki ete ndenge nakeli moto mwasi napesi ye abota. Kobota ezali na lolenge na ba étape. Mwasi akokumba zemi pendant 9 mois. Sima na ye akoluma zemi pendant 9 mois. Pendant qu'il y a un zème, il y a un caprice. Il faut, moi c'est à bela bela, à sanza, moi c'est à la mal à l'aise, à la kimiate, à supporter pendant 9 mois passionnant. Et puis à boti, tant à boti, à mettre mon ani belé, à salaboye, moi bela, moi baluka boye, qui no moi na azoki ne kokola. Na éviter que ce soit maman auto boti tozali ah. Est-ce que ce qui moi na komi mon kolo bon maman ici là intimité toza na maman moko mukolo awate oyo aza na bano basi bakoli bakomi batata na bandako na bango mais okomona mama ba mama oyo bakoka kose contrôler te akende contrôler mwana ya mobali ntina ndako libala azoyebisa mwasi ya mwana yo olese bien te yo ozosala boyeboye te bamama mosusu bakokende kosukolela mwana bilamba kala na bandeki kocomprendre eloko wana te na bandeki kokanisa ezali mama naza mabe bokilo mabe azali boye mama mususu azo ezali bo mama sadi Nzambe tiango kati na biso omona kulu na yibi azana makala tata boya alobia kokoma te mais mama muso mama nanda pesa mwana mutu makasi te donc ezali loko Nzambe tia kati na biso mwana no akoza azobela to akwei yimo okutu tamuso apose mais yo pasi wani zano kati na mutema souci wana ya bo mama tozala ngo eza Nzambe ndataki parce que Nzambe ayebaki ete souci wana tozala ngo po biso nde tozobokola bana biso nde tokofaire avancer famille côté wana tango yo mama ozoba yo botika ngaka na ndako na nde frigo ndako ngapenda kobanduka eteka ngapenda banusala bo mama plan ya musala epa ya mwasi eza plan ya diable amen ba mama eza plan ya diable raisonne mais quand on raisonne aux en a bana mitano bana motoba il faut obanda ko soigner bana yo wana moi mobimba olamba o ya beli okeni na hôpital o ya sali boy c'est manango lisusu oke koteka oza silo utoteka ozala kimia okoma kanda kanda et puis maman ka wana oza mwasi ya libala na butu na ndaku na chambre faut papa luka pe asanisa nzoto na yo effort oyo sali obokoli bana moi moi oke koteka moi moi ale oyeli susu na butu ko pema te obandi moi moi okolamka 5 obandi donc Nzambe ayebaki ete esengelaki ba désir ba posa na biso etala mibali na biso amen ba mama de façon que yozo bokola bana mobali ezoluka po alesa na yo na bana po ozala na makoki ya kolandela bana po babote ebele tozotika bana bandako tobimi toke koteka oyeka po koye kokuta mwana eza na makambo ebele ezoleka na mbaleko ya naza bavideo moko nazwaki esalinga mpasi mpe mawa bana bazwa bazemi na baage ya ba 5 ans 6 ans et demi 8 ans mwana mosusu ya 6 ans mutu atie ezemi koko na ye ya 75 ans mama ayebaka kaka ya koko ya mwana balobi biso basi bana mosusu babotamaka na sina yoka mwana abotami na baregle o mwana azobima makila abotami na makila tomona ngo ndire boza ere ni mais minganga basali betite balobi bana mosusu babotamaka déjà na âge ya puberté mwana mosusu na âge ya 2 ans réduit eza baka moko rare mais salamaka mwana mosusu na âge ya 5 ans soko baprécision wana soki mama yo mosala na yo ezala kobimi na ndako banda ntongo ti butu est-ce que parce que adolescence nzoto ya mwana edéveloppaka na adolescence nalobaki bien makambo na solo eza entre parenthèses parce que etungisaki nga mpona komonisaka na kati na adolescence mwana adéveloppaka ezala mwana 5 ans soko akoma adolescent baposo ezala na nzoto ya bana 15 14 ye pa ozala nango okomona mwana moko ya moke baviole yo ozokanisa
tata wana muta violé mais ye na waposa zaki nango na nzoto na bomwana na eloko wana nyonso ye moko amipesi et puis mobali wana azomona neti mwasi aviolé ye mwana wana mosusu baoba na age ya 5 okoko na violaki baoyeba te baokanisa aza na timere bamona kaka libumu evimba bamemi mwa hôpital batala bo aza na zemi balakisi bafoto balakisi bana mwana ya 6 ans na bébé mwana 8 ans na bébé eza na baphénomène oyo papa eza pasi mpo ayeba epuis nadi bana zomi oyo balakisaki baboti na baage wana bato basente bango papa leki camarade ya papa camarade ya yaya koko bayaya na ye moko c'est-à-dire moto aviolaka auta mosika te bazaka bato toza na bango zingazinga tata mosusu tata na mwana ye moko nde asali makambo wana sikoyo yo mama eza na makambo nzambe atia kati na biso oyo tokomona yango papa kokomprendre yango te sikoyo soki ntan na biso nzambe alobaki apesi biso tomultiplie mokili azwi lisusu misala abakiseli biso ozomona teke eza danger yango ozomona bana bazobeba baboti bayebi te makambo ebele ya mabe ezosalama parceke biso bamama tolandi diable makambo azomema biso na kan Jezabel mama azowelela soki nateki elamba nyonso kobimanga na kolata ta papa parce que papa aza na salaire moke akofuta ndako afuteli bana classe ntango mosusu mbongo elamba eza te ntango mosusu mbongo apesa yo osala boye eza te biso bamama tokomprenaka te okoyoka mama osalelaka nga nini osalelaka nga nini te ale mama koloba ifo nateka ndenge nazoteka boboso bandeko nanga baye kotala nga na kopia bango nini e soki nasali boye na kosala toboyi te eza normal na vie toza nango tocontribue mais eza plein ya diable mama ntango ozonyokwama wana nazopekiso koteka te nazopekiso mosala te mais nazotinda yo réfléchir oyeba ete nebandeli ntango nzambe asalaki basi asali mibali ntango mwasi asumuki nzambe apesaki mutu na mutu rôle na ye soki papa aza kokende mosala azozwa salaire na ya malamu oyo akokoka kofutelo bana classe kolesa alobi na yo kosala te omona yango problème te parce que otosi oyo nzambe alobaki oboti obandi kobokola bana wana eza problème te mais empêche osala mosala te mama okokosala mais esengeli otala ndenge na osala boye estce nazokende na nzela malamu diable nde anyokoli biso boye alobi na mokanda moko natangaki moto abandaki likanisi ya émancipation de la femme baza bariche moko na Amérique famille moko Rockefeller baza bariche oyo mpenza basimbi Amérique ata baprésident américain oyo emonaka babimaka bango nde bainfluensaka bamonaki ke esengelaki baza basataniste bafranc-maçon mposana bango ezalaki bakonza mokili na kati ya kokonza mokili balobaki ete mpo tokonza mokili malamu esengeli topanza libota parce que soki libota eza moko papa na mama na bana na bango bakoedike bana na bango malamu bana bakobima na babalabala te bana bakoyeba te idéologie na biso oyo tozolinga totia na kati ya mokili eloko nini basalaki babandi propagande ya koloba na basi ke basi fo bosala basi boye babandi koapuye likambo wana basi mpe bakomi koluka bonsomi c'est-à-dire émancipation ndenge bazali kovanda bandako bazosokipe na bana epa na bango ezalaki neti bazofinga bango diable alakisi bango liboso ezalaki normal mais bakomongo nango mabe malembe bango Rockefeller wana bazwi basali propagande basi bakomi kokende misala balobi bon soki moto akoli mpo oyebisa ye ke longwa na nzela malamu kota na nzela mabe moto aolinga te il faut tobanda bango na se na age ya mokie tosala classe liboso classe ezalaki obligatoire te mpe ezalaki vraimen te tosala maternelle topesa bapesi na basi misala basi balandi kokende misala balobi lokola baza na bana bandoka etika bango wapi na maternelle ntango bana bandokende maternelle biso tokozwa bato na biso basi na biso bamama oyo biso tokoforme na idéologie na biso ya kobebisa mokili oyo tokotia bango na bamaternelle comme ça bamama le bando ya kotika bana na bango na maternelle bana na bango bandozwa éducation ya biso
parce que yo maman ok musala na tongo ok aujourd'hui 6h 17h ok otiki mwana na maternelle biso akutu na eza makasi te na poto batika même mwana omela mabele eza na mama moko aza na mabele spécial amelisaka bana mabele yo oya kaka na mwana otiki okei ya otikala bomiseli yo mwana amelisi otili yo outa mosala na poko oyo ozwi mwana okei mama ntango tomelisaka bana mabele alleluya bamama ntango tomelisaka bana mabele toza na eloko totransmetaka epa ya bana na biso eza na amour oyo topesaka epa ya bana na biso nzambe nde asala kanal wana palakeli oyo biso tokoki kozala na bomoko na bana na biso eloko nini diable asali alongoli bana na maboko na biso ntango oyeba otala mwana na yo aza na misu boye aza boye ntango tokontemplaka bana na biso ya kosolola na mwana mpona kokolisa boyokani eza te oza oblige okeye mosala na 3 mois otiki mwana na ndako obandi okeye mosala ozotikele biberon le maternel azozwa te éducation oyo moto apesaka mwana de 6h à 18h na yo oyo oyaka kozwa ye 18h 19h oyeka kosukoli ye olalisi ye oyo aza mama na ye nani bamama to olosongisa oyo aza na makoki ya kobokola to éducation ya mwana eza nani oyo azotikala na mwana banda ntongo ti pokwa alors à partir à wana babandi kokotisa bana na biso mateya oyo ya mabe soki kindoki bapesi ye soki mateya ya mabe basali nini bapesi ye mwana azali lisusu kokokisa oyo ya malamu oyo mama te bana bakomi kokoma barebele mwana alingaka lisusu mama te mwana akomi impoli bakomi si classe yango obligatoire il faut mwana akende classe parce que bazalaki na baprojet oyo babongisaki na kobebisa mokili oyo bapengaka yango nouvel ordre mondial ezali bafranc-maçon eza makambo moko nazoloba ya mpo nasali barecherche naluki yango na moni bato basi bakomi kosepela na salaire balobi après une année 2 ans azwi sous-emi azwi congé maternité pendant que azwi congé maternité bafuta ye te bakosala eboye te akei ezalaki na projet na bango balobi bon tobanda koboyisa mindele bomona na poto oyo babotaka kaka mwana moko kokasa te nzambe asala mindele mpo babotaka mwana moko nga naza na baye na nga bakenda poto bana mikie balobi na poto baparent mosusu bapesaka bana pilule na bomwana ka lero obandi adolescence bandi kopesa pilule babana mikie bamela bapilule naza na livre moko kutu batindelaki ye mwana nga na poto napesa yango en église na kati ya livre wana baolakisa mwana ya adolescent ndenge osala rapport sexuel epuis bazoyebisa soki ozwi zemi soki mama aboyi balakisi ye na assistance sociale mutu wapi oyo akokende kolakisa ye lolenge akokaka elongola ezemi na poto eza normal tala plan na bango batie mwasi na mosala mwasi ntango aye na mosala abandi kozwa salaire eloko azalaki soumise ezalaki mpo azobondela mobali pesanga ndoko nasombela mbaya pesanga ndoko nasomba lipapa nalingi nakende boye anaza nango te okokende te zela so nazwi mbongo mais mwasi akomi na mbongo akomi na compte na banke alingi asomba lipapa asombi alingi akende voyage akei soumission esali nini elongwe mwasi akomi koloba akomi lolenge moko na mobali bana na classe bandi obeba mbana bakomi mutu makasi rebelio ekoti kati na bana mabote ebebi mwasi alobi nga nafanda bambala na bacongé maternité ebele nabotaka yokendaka mosala nga nafutaka nga te basataniste baye koseligie mpona kosala babiloko na bango oyo eza kaka na kati ya linie bazobenga bango baféministe basi oyo bazotelemela mibali basali bamarshe tititi na poto bandimi avortement ekoma obligatoire avortement baakorde yango na loi basali baklinike oyo soki moto oza na zi moningo olongola okei ata mobali aboyi okei babandi koavorte baye kosala bacontraceptif biloko bazotia basi batonga kaka na ndete hôpital oboti yo oloba nga nasalaka nayaka suki obota mama totia oyo ya mbula boni ya mitano pan okiti ndenge omona na mindele baza wana babotaka biso mpe ndenge bakotisi yango na mboka na biso 10 ans plus tard mama ya bana mitano bakozala esu te
Parce que une fille au couteau n'a pas balité, bazo tia batonga, bazo mela bapili. Jour wana, moi on a gazé ça, maman il faut pas kangaye. Non la vie maman ni. Oh maman moi quand tu fais sa publicité na TV, aso que l'accès koko na ye place baté kaka pili. Makambo boinga la bise ya na monité. To mokilio ali tozo kene démocratie tozo lukana to monité to komona. Balongoli ba maman ki bon maman. Maman azok bon maman no ya mimaki na pete. Maternité baby. Bana na biso na ba classe bazo kende. Ba komi ko tangisa bango makambo ta msu yo lobela na ndaku te. Et puis Bible lobi na tanga suka mayele zo mata. Bana na biso bazo yeba makambo yo kuto yeba te. Makambo biso to yeko mona ngona biki mikolo mwana mukie. Na mama o na olobela bino na poto. Bandimi ko tangisa bana ya maternelle. Rapport sexuel. Maîtresse azotangisa bango. Azolakisa bango ndenga ko se masturber. Mwana ya muke ya 5 ans, 4 ans. Madame azolakisa. L'état sali ba livre o ekotangisa bata éducation sexuelle. Ba parents ba tamboli ba marché o ba bisi bino botangisa bana biso makambo ya moki. Makambo wana biso moko to ko éduquer bana biso balobi te. Mwana esengela ye bango po soki ba violer ya banga te aboya ye bake ezalaka boy. Mwana ya mobali bazolakisa kosukola basani musala basi ya basi pe bazolakisa kobeta basete musala mibali po balobi na mikolizo ya makambo ya sexe mwana ye moko akopona ni femme ni homme batie na carte d'identité femme sexe féminin masculin na neutre mwana soki akosi 18 ans ye moko akoloba aza sexe nini soki alinga koma pede ya mobali ye moko soki alinga koma lesbienne ye moko oza na droit kopekisa ye te bakomi libota elongwe na oyo nzamba abongisaki mpona libota elongwe biso bamama tomipesi na kati ya mosala mosusu azoboma libala alobi ozolekisela balere mosala ezali tata mosala ezali mama mais tobosani na ebandeli nzambe alobaki multipliez-vous et remplissez la terre alobi assujettissez bokonza nakoki kobota mais nakoki kocontinue nazosala pe musala soki musala ebandi kopekisa nga na bota eza malamu te soki classe ba jeune sœur na biso mona azotanga azoloba fiançailles yo te nokobala te tina sisa classe te soki ozotanga eza mabe te soki libala ye obali soki yo oza na université ozozela osisa classe okoki ozwa fiancé ti okosisa classe obali problème eza te mosu opanzaka aza na ndako ya libala azokende classe soki ayokani na mobali na ye nyonso wana eza plein diable bana na biso makanisi oyoka mwana nga na bota bana mibale nga na kobota mwana moko ngai nakobota nga mosala tokomi komona mosala on dirait na premier plan eza plein diable diable ete alinga détruire libota bamama tokomi komona peke nga mpe mama esengi nazala mpe na place ya bapapa esengi nateya esengi nasala boye makambo ya église ewuti na mokili makambo ozomona na molimo na famille ya Jezabel na race ya Jezabel basi bakomi barebele tolingi tozala lisusu ndenge nzambe alingaki te tokomi komona mpasi biso moko bamama bakomi kosala ba AVC diable aye abebisi misala na mboka na biso batata basalaka lisusu te mama akomi oblige akende koluka mpona nini adétruire libota obimi banda ntongo ti butu bamama mosusu bakoma okelala na hôtel de ville avandaka na buma kuna so wapi akenda kotambusa biloko atekaka soki banini soki asaka bakudeme na bamalewa atiki bana na mobali na ndako ye alalaka na hôtel soki asali mpo afuta tike omona bakende na hôtel de ville balalaka ebele mama asali une semaine azalaka na ndako te aoya kaka samedi dimanche lundi azongi mpo aloka moyen ya kosala mobali azoko kosala te eza diable mama basituation mosusu tobongela tokoki koaccepte bongo te mama aza mama esengeli azala na bana soki ozosala mosala ozwa mpeshe ozala na bana eza kitoko te baklasse oyo tozotanga koloba bongo baklasse tokotanga tosala nango nini tokosala mosala oza monganga okendaka mosala mikolo nyonso te soki ozwi mosala oyo ezwa mpeshe yo opimi ntongo ti butu mikolo nyonso mama mitala okoka te okoma kandakanda okoma bibiobela mobali okobanga ye lisusu te mpo autorité mobali babi désir na yo eza likolo na epai na ye ye nde azodomine likolo na yo
tant que mosusu yendo osengaka mais ozosenga lisusu te bamama mosusu bakomisi kokende kosala kindumba mpona bazwa eza plan ya diable. Plan ya diable nde akotisi na église balobi na 1940 basi na guerre mondiale mibali bakendaki guerre ozonga mibali baye kokuta mibali mosusu bakufi ebele na baguerre na baposte na bakonzi ya misala bapusaka mituka mibali bazali kokanga bato nyonso bakende basaka na mini bakende guerre. Après guerre bato bakufi esalami ke baposte ebele etikali vide sikoyo basi balobi biso sikoyo toza na bana eloko nde esingi kosala baengage bango na misala mibali nde place bango na bapermetaki basi bandolata pantalon epuis fo zwa règlement zwa autorisation na l'état mpo lata pantalon bapesi bango bapantalon minene mpo bakitaka na mabulu ya mili bamataka na bavelo na 1940 na guerre wana l'air guerre esili bato baza te basi elengi wana ezwi bango ozosala bazofuta yo ozosala econtinue église mpe bapaster mosusu mpe bakendaki bitumba l'église mpe etikalaki vide bapaster baza te. Martin Luther King alobi soki bible eza malamu te eza maizenya na mwasi ateya mais ntango mibali baza te mwasi asali nini akoki koteya alors basi ya bapaster bakomaki bazwi baposte ya mibali na bango bakomaki histoire wana obetela bino nazwi yango na internet na google donc eza historique ndenge mokili bande kotambola eza église te eza histoire ndenge baobeta après guerre mondiale oyo elekaki ne basi bakomi mpe koteya basi bakomi kokonza molimo wana bandi kosala ti lelo oyo tozoyoka basi bakomi na mosala oyo wana ya koteya babosani ke biso basi nzambe aza na bolingo na biso aza na makambo oyo apesaki biso mpo biso toyeba kosala bamama soki nalobi makambo oyo ezalaki vraimen na kati ya mateya te mais ntango natali makambo wana nalobi lokola na kokutana na bamama na koyebisa mama obengami na ota bana no ata aza mwana mokie nalobi te kende bamama mosusu baza na petite azwi mwana koti na chambre bandi kosali batouche mpona koyeba soki aza vierge to vierge te te mama ke bana moto ovandaka ne na ndako oza na bana na yo ezala aza tata na yo ezala ta camarade nalobi te ko bando keba ete otalaka titi tofiksiaka mwana osolaka na mwana bana bazokufa na makambo na motema mpo moto azoviole mwana motu aza na autorité likolo na ye awa bando oyebise soki osali boye te na kobengana na ndako na nga na koboma yo soki osali boye na kosala boye mwana moke surtout ya mwasi aobanga ke yo oboma ye ifo solaka na bana kotikaka te osaka likolikolo te ntango mosu mwana no azolinga ye biso likambo atalo lelongi alinga mama atikanga lelembi tikanga lelo atiki moyimbi likambo nini alingaka yebisa yo te bamama baza bato nzambe asalaka biso na ebandeli motema monene bamama bakumbaka makambo ebele na motema bamama oyo mpe basungaka soki mwana no ayebisi yo likambo zwa yango na cadre okiti kogangela ye te yo lekisi kindumana bakutia ozemi te soki alobi likambo mema ngo na cadre ozwa omitia na place na ye aza mwasi osunga ye mpo memaka makambo likolo te mokili eza ya kobeba satana abebisi bato makasi ntango mosusu mobali no asa koma okiltiste oyebaka te mwana no asa azwa soki bakisi oyebaka te soki tata kulutu soki koko azala bandi yayo bayaka na ndako yo bomisana kamarade ayaka afungoli nzungu botelinga biloko te ebo keba banda koverifie soki oza na bana no basi biso bamama nzambe asala biso bongo tata obetane kaka yo mpo olekisi makambo moke kaka me yo likambo moke ezalaka te folandela amen bamama il faut tofungola miso mpo eza plan ya diable mpona kodétruire biso bamama alors alongo na mokili sikoyo place na ye azosala makasi eza na kati église eza na kati église azopesa biso makasi ya kokende koluka me azoboya biso toyeba oyo ekomation na kokonza likolo azoboya bamama bakende na kokonza likolo bamama ebele tokotikala mpona makambo ya boye bamama ebele tokokende lola te mpona rébellion mpo tozoyeba te oyo biso tozokanisa bazokumisa yo nga nazalaka kopima nazalaka na batelier nazalaka na kende mpona asala lelo namoni bana na nga bakokesi 10 ans jusqu'à sali anniversaire na ye ya 10e anniversaire ane jael akomi na 13 ans nalobi te
makambo ebele na orate nazalaka na bango mais nazotongoza na bango mais eza vraiment na bango te nazwaki décision ya bando tonga na ndako epuis ntango na bando tonga na ndako na découvrir makambo ebele namoni mpenza ke mama aza vraiment na ntina na éducation ya bana na ye ezala ya bana mibali nazolobela plus basi ezala ya bana mibali mama yo nde okolakisa mwana yo ndenge nini ya vi na ye kozala soki akozala mokonzi soki mokonzi ya bien yo nde mama okomisa mpo soki totangi na proverbe tozomona le miel azolisa mwana na ye nani akozwa mwasi ya malonga azotalisa mwana na ye kopesa figure no na basi te komela masanga te po to kozwa badesizio na sa masanga ekozala malamu te mama nde kokomisa mwa bakonzi ozomona miyibi ya bandoki po bazoboma batala bavi na bango baprésident banani ya mokili okoyoka abokwamaka na mama ye moko to papa azalaka britale abenganaka bango azalaka boye mama na ye metala ndenge azokonza mboka aza na mawa bato te aza na mawa bato te me yo mama okoki kosala mwana na yo mokonzi ya malamu lobi mobali ya malamu lobi toyelaka kobongisa bana basi mwana nga oke libala banzungu mama nini asala bongisa mwana osuke libala mibali bazalaka mingi bakipaka te futa na basilipe ebele banda kobongisa mwana ayeba kosuko ayeba kozala basilipe basengle mwana ayeba te bapesaka mwasi mbongo basalaka mwasi bongo obali koprepare mwana mobali mpo topreparaka bana basi yo oza mama ozala na mobali berero mobali no asala oyo olingaki basala na yo bana koyebisa mwana ntango yo ozala mokolo soki ozwi salaire na yo ati osali badepense nyonso na ndako mizwa ata mwasi 2000 pesa mwasi na yo mpo basi bazalaka na babesin ebele amen bamama mwana kolanda baoyo na nyonso biso bamama nde topengami samson po amela masanga te bayebisaki mama na ye mwende yo omemi zemi wana mwana wana aza moto nzambe abongisi esengeli yo omela masanga te yosala te amen donc totika te ko aza mwana mobali ngai tata na ya te ya ye te batata bazalaka bana mikoloso mpo biso mo bamama tokobaka koteya batata mikoloso na ndako eza role nzambe apesa biso eza te ke toleki kisakata eza ndenge makambo oyo supportaka papa akosuporta yango te lelo tolingaki tolobela mingi na mama oyo ezali Marie Magdala tozolobela mwasi mpe mosala na nzambe eza na basi oyo basalelaki nzambe mpo na bozangi te basalelaki nzambe mpo ezalaki passe-temps te basalelaki nzambe mpo basi oyo bayebaki eloko nini baoluka bayebaki ete na kokangama na yesu masiya baza na eloko ya motuya oyo bakozwa basalelaki yesu na interet te basalelaki yesu mpo bamona bango te basalaki bafishe ya kobamba na babalabala oyo journée de soki de femme convention de mama ceci cela te bakomona bango te ezalaki na ntina te kasi bazalaki na susi wana ya kosoutenir nzambe ya mosala na nzambe bazalaki na susi wana ya bomoi na bango bayebaki ke oyo tondimeli abengi biso alobi elanga eza moke elanga eza monene basali baza moke esengeli biso totya loboko mama ozwami lelo katikati na yo esika na kotala ntango tokoparcourir bible mpona koyeba mosala bamama basalaki yo moko mitala eza na mama moko te oyo bapesaki ye mosala te ayeba kosala te tokozwa biblia na biso na mokanda ya Mark 16 na Mark 16 na chapitre nango ya liboso ntango mokolo ya sabate eleki Marie Magdala Marie mama na Jacques mpe Salomon Salomé